Merci mini papa Roger pour na kozongi selangai li susu maloba. Vraiment eloko tozali ko senga kaka na bino ba congolais. Oye ya diaspora surtout ana poto boti kandelo kuta. Lokuta ne komi ko renier pa ina bino somo. Congolais na poto valeur ezali li susu te ko ete lokuta si eleki. Ba komi ko sala ba makambo ne pote kwa pona koloba kaka lokuta ba tata minene na ba mandefu na mbanga. Mais lokuta esi e koti kati na mikuwa na bango oyebite meme na ba bikolo mosusu ba komi ko se moke na ba kongole a kozi ya bato bazali ko benga ba kombata. Vraiment soni mo change de reputation ya kongole esi e bebi nango awa na kati na poto bandeko ba bolingo sikoyo toko tiela bino ba bilili bino moko bandeko ba bolingo botala ba bilili wana. Bon jugé, botala Janet Kabila, pe botala Joseph Kabila, pe botala Muse Yemoko, po bato oyo, balingi ko manipule bato, po na ko kosa bato kolobayete, ah tala boye nzokande, ba iso na bango ya lokuta ndenge kaka balobagayete, lokuta ko yiko sala 100 ans, me mokolo moko kaka tango verite eko ya, eko bebisa nyoso. Balo kuta nyoso tu oyo mbanda asalaki na bato na ye pona ko manipule morali ya bato pona koloba ete Joseph Kabila azali kongolete ba makambo ndenge na ndenge me lelo a venir ekomi ko pesa Joseph Kabila raison po ete ba preuve ekomi ko bima yango ete esika ete bango ba moni ete lokola ba preuve ekomi ko monana ba komi ko kende ko sala ba montage ya ba photo pona ko pesa ba nini me vérité kotika la kaka vérité bomoni ndenge nzamba zali ko confondre bino yango ne komi ete na mbanda yango pe akomi ko kende ko sukela na bambeto hôpital yango wana pe tozali ko yeba te bino pe bato bozali ko landa mbanda yango bozali ko vivre kaka na ba espoir ya bozoba bazali ko kosa bino ayo lité soko lité okozala ministre ya finance. Yo kuna uzanga na ide ke nazana ministre ya finance pe baibi siyo te kolomela na mutu te. Otikali pe kanga na ide wana. Ako kende pa ya mutu mususu pe. Ah lite. Antuka soki tozumo konzi. Na kopesa yo pose ya ministre ya finance me ko ebi sa na mutu te. Yo po vandi nye. Ako kende kote mususu. Ah ndeko lite na mwani uzaliko lite malamu. Ndenge uzaliko lite na soki na komi mokonzi na Kongo. Oko zala ministre ya finance meko hivi sana mutote bandeko. Apesi ba poste ya ministre ya finance wana. Apesi ya mwa tana 500 personnes. Na France apesi, na Belgique apesi, na Brussels. Wana nyo supo na kumanipile batu baluka ndenge nini ya kubundela ye. Oyo ndenge mwona kaete. Bobo minzo topo na moto. Après soki nzambe ya sungi bo zubo konzi yango bo komi na Kongo. Akomi ko likide bino nyo so tu bato wana po ebi ete. Loko la sa pesa ki bino ba promesse mozali ebele bo ebi ete bo ko revandike. Akomi ko tchela bino ba poison ko boma bino. Onde boyoka gaite politiki ya Mbanda. Bande po babo lingo siko yo na banzi ete. Toko tchela bino ba image botala yango pelo yembo. Ekoleka bokoyoka pe loyembo ezali kobeta pe bino moko totikeli bino ta bo etidie ba image wana après avoir koetidie yango bino moko boloba soki Joseph Kabila na Janet Jackson na Janet Kabila bazali ba mapasa te na kati ya libota ya Laurent Muse Kabila bino moko nde boko jije po ete lokute si lekaki na kati na bato me lelo oyo nzambe alingi ko bimisa makambo nyoso tu polele. Na banzi ete to suki awa pona mokolo ya lelo. Pe to sengi na bino ete boko landa. Babilili wana pe boko mona ndenge nini. Loyembo eko banda ko beta pe bilili eko banda ko defile. Liboso na bino pe bino moko boko tala. Bo etidye malamo. Bo yitala soki bato oyo makambo balo baka. Ezali bongo to soki ezali bongo te. Bandeko babo lingo na banzi ete to suki awa pona lelo. Pe na tango oyo na tiki moma kitoko oyo papa botamba akotela bino loyembo pe ba image ekotambola na sima na yango nde soki loyembo esili pe emission na biso esuki wana mpona lelo na banzi ete lobi nde
toko continue na oyo tobombeli bino. Merci.
www.jumelmin.com.